Bonsoir, bandeko babolingo, mbote esika bino banso bozali, bozwami na poko ya lelo. Ezali wa bino ndeko babe masombo, nazali kolekisa message na butu ya lelo. Na poko ya lelo, nakanisi mwa mikolo ebele, tosololi te, paske nzoto ezalaki malamu te, nakanisi bandeko mosusu pe baza komona ke mongongo ezobima malamu te, moye na meka kolekisa ma message ezalaki te. Ndelo nasali ba effort mwa muke po na meka komobilize bandeko na ngai pe na kopesa programme ya marche na biso ekosalema le 11 décembre na pokwa place Stalingrad. Bandeko nyonso baza kolanda ngai bameka kokota tosolola soki ozali na likambo kobakisa omeka kobakisa sur place na biso ensemble. Donc lelo direct na biso tozali thème na biso ezali mobilisation pour la marche du 11 novembre 2019. Donc na actualité ya mboka ndenge makambo ezali koleka. Bonsoir ndeko Gilles Lenga place ozali mbote esika yo ozali. Bonsoir na bandeko nyonso bazolanda nga. Donc journée ya le 11 programme na biso ezali boye préfecture ya Paris et totindelaki bango programme na biso pona kosala marche de protestation pour ya kosolola na Félix Tshisekedi oyo azali koya na mboka oyo. Cela veut dire biso ba oyo tozali d'accord te na ba accord oyo asignaki na Hippolyte Kanambe na ndenge komba na biso ekomi divisé. Tokomi komona bandeko oyo bazali kosoutenir ye bakomi komenacer quand même batu kofinga et puis ba oyo baza kolinga kosoutenir ye te par rapport ya mutu na vision na ye bazali Congo tozali ya kokabwana. C'est pour cela biso to préféré na nyonso wana tomeka ko rassembler beaucoup du monde derrière la République démocratique du Congo, ko kende ko dénoncer et puis ko kende ko expliquer Félix Tshisekedi que non les accords que vous avez signés na Hippolyte Kanambe ezali nini olingi nini bozosala nini par rapport ya intérêt général ya République. Mboka ezali ya biso nyonso, mboka ezali te ke ya bango la famille Tshisekedi ube na batu oyo bazali kosoutenir ye. Mboka ezali ya biso nyonso. Esengeli makambo oyo ba politicien na biso basalaka na nkuku biso pe toyebaka parce que liwa pe ezalaka okufa lelo pe otikeli biso ba makambo ebele mosusu biso toya couper na sima mais toyebi nini oyo sololaki te. C'est pour cela biso tokokende ko manifester mécontentement na biso na par rapport ndenge aza kobatela Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila. Biso tozo fongolela ye maboko na lolenge oyo na lobaka mikolo nyonso ke soki biso nyonso ba Congolais tolali tolamuki tolobi keno tobengana na bapaya na kati ya mboka na biso na ba oyo bazali kosoutenir Félix Tshisekedi na biso ba oyo tozali koboya lolenge Félix Tshisekedi azoki pouvoir na ye na kobatela Hippolyte Kanambe na bapaya nyonso oyo bazali na kati ya mboka tomeka kose réconcilier tokende kobengana na bapaya totala makambo ya mboka. Mais esika wana nde namoni bato bazali kolinga te moto na moto akangami na position na ye. Mais position oyo toza kokangama na yango ezali kopesa avantage moko te na peuple congolais, ezali ko désavantager biso par rapport ya banguna oyo bakoti na kati. Bino moko boza komona le jour au jour bapaya oyo baza komibenga banyamurenge bakomi kosala pe lolenge biso tosalaka kosala ba déclaration pona intérêt na bango na mboka oyo ya bango te. Nyonso wana ezali kolakisa ke biso ba Congolais toza matire te. Bapaya bakomi kosala ba revendication na mabele oyo ya bango te po babotola biso. Mais biso na biso ba Congolais toza na étape ya kofingana ya koswana. C'est pour cela moi je me suis dit non, moi je dois être au-dessus de tout ça. Au-dessus de tout ça c'est quoi?
na kobengisa ba Congolais o ba na muro mboka oyo bazali kolinga mboka na bango ya tendance tout confondu ke to sangana to kende esika Félix akozala na ba banderole na biso na ba déclaration na biso to kei ko déposer yango ke to biso ba Congolais tolingi boye te tolingi te ke non ko signer ba accord ba soda ya ba pays mususu ekota na déjà na kati na mboka na biso déjà tozakana déjà na bango ebele na tokoki ko bimisa bango te mais tokoki ko bakisa lisusu ba mususu te wana ezali ba revendication oyo ngai babe naza koloba ke non je ne suis pas d'accord na ba signature ya lolenge wana soki kulutu Félix Tshisekedi asalaki yango ezali malamu te wana ezali revendication na ngai donc makambo mosusu nakoki ko kende pe ko déposer memo na ngai epai ya Félix Tshisekedi esika koyaki na lolenge ozwaki pouvoir na yo na ndenge tokomi kokende esengeli ozonga epai ya bandeko na yo ba Congolais po tosangana tobengana Hippolyte Kanambe olie obatela Hippolyte Kanambe oyo azali ennemi ya bandeko na yo nyonso mutu oyo asilisi bandeko nyonso na koboma pona esengo ya kozala président yo zali kobatela ennemi ya peuple Congo wana ezali ba revendication lokola ya ngai na kokende pacifiquement na marche to organiser yango le 11 na esika babengi place Stalingrad na métro Stalingrad na kanisi bandeko nyonso bazolanda ngai bakoki ko se rassembler oyo tozali na mêmes idées oyo bazomona ke toza mêmes idées ce n'est pas la peine koya kosala désordre et puis monopole ya violence ndenge nazokolanda ba vidéo tokotala na Paris boye na boye mutu aza na monopole ya violence azalaka te keba na mutu oyo aza kobatama aleki mutu oyo aza komonana yango wana nazosenga na bandeko na nga nyonso bokeba ce n'est pas la peine parce que yo ozali ko soutenir Félix po ya ko empêcher droit ya ba Congolais mususu po bazali ko soutenir yete na ba idée na ye non ezali kozanga opposition non beaucoup ko faire taire batu nyonso te mais c'est pour vous dire que batu mususu na mukirizaka toujours mibale soki yo ke na gauche bamususu bakoki na droite soki yo ke na droite bamususu bakoki na gauche donc cela veut dire oyo eza moment moko ya bana ya Congo bosangisa mayele po botala intérêt général ya République démocratique du Congo yango wana nasengi na bandeko na nga nyonso bazolanda nga awa na minute oyo nazali kosenga na bandeko na nga ba Congolais programme na biso ezali boye le 11 wana na 13h30 ba matériel nyonso oyo ekoki ko animer marche na biso ekozala déjà wana tokozala na camion munene tokozala na ba musique makambo nyonso ekozala déjà près na 13h30 départ na biso ekozala na 14h na kanisi distance na biso na place Chilombo akozala ezali musika mingi te batu bayebi Paris malamu bamoni place Stalingrad na métro Stalingrad ligne D ou ligne 5 bokiti bokomona parc moko babenga parc place Stalingrad biso na bakamion na biso tokozala na kati wana tokozela bandeko na biso nyonso oyo baza na besoin ya marche pacifiquement sans non violent naza na posa ya violence te naza na posa ya kokende prison te naza na posa ya kotika bana na ngai te naza na posa oyo amoni ke marche place babe azali esepelisi ye te kende esika yo olingi po soki place nga na ali oye na violence tokosalela o violence ya koleka oyo ya yo biso toza koluka Congo tozoluka mbongo te e naza kointerpele bandeko nyonso oyo baza kosala bavideo bakouta Bruxelles ici c'est Paris soki boye na violence bobima ndambo alors ce n'est même pas la peine ya koloba oh tokomona na Paris te biso moko to na Paris tolobi tolingi na biso violence te nyo toza ba Congolais tozomona eloko tokobomana te il faut koyebaka ke bino bato bozo soutenir Félix nde moto asali ba Congolais mabe parce que il n'était pas élu bakenda ko signer ba accord na diable oyo Congolais alingaka eti comme yo
ozali kosigner diable na mutu congolais alingaka te yeba ke bacongolais bakolinga yo te. C'est comme ça, eza logique. Eza te ke tokende à gauche à droite, non. Eza makambo ya solo oyo nalobaka. Même nga ndenge na minute oyo soki na signé contrat moko na politique anambe na komona bacongolais tout bakosuta nga na faut pas pe babandi kobeta nga na nzela. Alors oyo Félix asalaki esepelisaki mutu nyonso te. Alors yango wana bato batandaki kutulame balobi azonga na kati ya famille babenga na politique anambe. Mais esika wana bino bato bozali kokumisa Félix pe bozali kozala nzinga na Félix bozali kopesa Félix mayele ya malamu te. Bokomi kosalela etia lelo na moma bino moko boyebi. Et puis Félix, il est conscient makambo sala que ça ne marche pas dans notre pays, mais azo lingate komikitisa que le pays ça ne va pas. Azo lingate komikitisa vis-à-vis ya bandeko na ba congolais, tozonga ne tozalaki tobengana no bapaya. C'est là où ba congolais bazo komona ke ndeko azalaki azali pe na sentiment ya malamu te vis-à-vis ya ba frère na ye, vis-à-vis ya mboka na ye. Il faut quand même place mususu ovandi olobi yo moko otali conscience na yo sali olobi ke non eloko na salaki bo peut-être na yaki na idée na sali sa bandeko na nga esimbi te tika na zonga na nzela po tozonga tobenga na bato oyo parce que ezosimba te nakanisi d'ici décembre bokomona ndenge makambo ekobana kokende na lombangu ndenge tokoyoka bangunungunungu ndenge koleka bino moko bokocomprendre parce que biso tolingi susu kolobaka te bien avant donc ekosala bien te biso toyebi ke d'ici décembre mboka na biso kozala malamu te yango wana nasengi na bandeko na nga nyonso bakongolais bazolanda nga la nuit porte conseil toza bato ya mboka moko tozali bakongolais. Alors ntango yo okomi na esika mpona kosauve bandeko na yo olingi kozindisa bandeko na yo ezali malamu te. C'est le moment tozosenga na bato oyo bayanga pembeni ya Félix Tshisekedi soki azoya na Paris mpona kosengela bato wana basanction na bango elongwa, c'est même pas la peine. Soki ozoya na Paris mpona koluka libération ya liberté, libération ya peuple congolais na territoire nango ekozala na esengo bato bakobetela yo maboko. Mais soki ozoya kaka mpona kobebisa mbongo ya Congo mpo bolia bolala na bahotel bosala bavi na bino comme des mafiosos eza esengo te mpona biso bamosusu. Po biso bamosusu tozosouffrir, tozolala, tozolamuka, tozopense ndenge tozokomona bandeko na biso bazali kokufa butu moi, tozokomona bandeko na biso bamai kuna na babembe na bandeko nyonso bazali kuna na barega na bamushi ndenge bazali kokufa butu na moi. Mais bamosusu bazosala feti esika oyo bandeko na bango bazali kokufa eza malamu te. Yango nasengi na bandeko nyonso oyo bazali kolanda nga marche wana ezali marche ya violence te, ezali marche ya kimbanda te. Tozosala politique na Félix te, toza kosenga nde na Félix to libere mboka na biso. Nalobaka toujours ke aza na mwa eteni ya eloko moko asimbi oyo kosala ke to libere mboka na biso soki azali na bonne foi. Eza problème ya bonne foi maintenant. Osalaki biso numéro na yo ça va to consommer yango, mais tozosenga na yo to libere mboka na biso. Et ozala esengo mingi que osali biso numéro et puis on continue kosala kaka biso ba numéro, c'est pas bon. Yango wana nazosenga na bandeko na nga nyonso bakongolais bazolanda nga vraiment boya ebele parce que nasengaka bakongolais boya na bamarche, ce n'est pas dire que naza kodéranger bavi na bino, non. Naza kosenga na bino bakongolais boya na marche po bo revendiquer badroit ya mboka na bino. Bino nde bozali korepresente bandeko na bino oyo baza na mingongo te, baza na mingongo ya koloba te, baza na makolo ya kotambola te, bazali na force ya kobeta te, mais bino awa libanda nde bokoki kosala mosala wana. Yango naza kosenga na bandeko na nga bakongolais, naza kosupplie bino Chilombo akoya le 11, le 12, le 13. Faisez quand même quelque chose. Mobilisez-vous. Venez très nombreux. Ce ne sert à rien que tu aies bino. Ou bien, n'a la salle à rappeler le batu nyonso. Toujours 70 €, 90 € par jour. Mais pourquoi nga lelo ngai na kotika 90 € na nga na sacrifier na journée na nga moko pour la République ya mboka na biso, pour na makambo ya mboka na biso. Lelo yo soki toza sunenge tozalaka te Congo ekabwani, même ataba
90 € par jour aux assuns na valeur te oko se retrouver te na kati ya mboka na yo yango wana nazosenga na bandeko na nga nyonso bakongole bazolanda nga oyo mpe bakopartage émission oyo boyebisa bango ke babe masomba siplie bakongole ke le 11 na 13h30 na place Stalingrad organiser marche ya protestation ya makambo nyonso oyo bino bomirmiraka sur Félix Tshisekedi. Lui-même sera ici à Paris. Boya, bo revendiquer ba droit na bino. Congo ezali ya famille Tshisekedi te. Congo ezali ya tribu moko te. Congo ezali ya ba Congolais. Tant que moi na moko Congo azosala bino mabe, ba Congolais nyonso bo sangana bokende komona ye bino tolingi te, tolingi awa te, tolingi boye. Na malembe nyonso ya kofinga te, ya kobunda te, bamona ke ba Congolais baza na mature. Je comprends. Tokoki kobimisa force na biso ba Congolais te. Tobimisa force na biso na ba Rwandais oyo bayibi biso mboka pendant 20 ans ba piller ba bomi biso. Force ya kobunda ezo emonana kite. Mais lelo na komi komona batu mususu bazali kosala ba mission ya menace. Et quand on avait besoin de menace na force na bino wana to menacer ba Rwandais tant toujours kobunda na Paris à gauche à droite kolanda bango à gauche à droite mais bobombana ki pourquoi lelo bokomi kobimisa force na bino vis-à-vis ya ba frère na bino na ba sœur na bino. C'est pour cela nga la monique force nga nazali kobimisa yango tango mopaya na kobimisela yango Félix Cité. J'aimerais bien na kende komo ko manifester pacifiquement. Donc na komeka ko yamba bandeko soki ta ezali na silisa kosala introduction na kobanda ko yamba bandeko na ngai nyonso oyo balingi ba participer awa. Je n'ai pas besoin ya kokende kobunda entre biso na biso. Donc naza na besoin makanisi na biso ba Congolais tokutanisa yango po to libérer mboka na biso. Ce sert à rien ya kokende kosala ba vidéo ya ba menace. To kosala bino boye soki boye e komi boye te ezali mboka na biso nyonso toza na droit soki tosepeli te. Soki bino bosepeli oui bovandi boyoki biso. Mais tout le monde qui quand même maréchal Mobutu abanda konyokola biso nyonso. Tout le monde qui te que non d'un côté bangala baza ko se charner na ba Congolais non. Et loko wana nde ezali ko bebisa mo mingi côté ndenge bozo soutenir mutu na bino idéologie na bino. Ce n'est pas comme ça. Tout le monde a rappelé ba pays mususu ou tout le monde a rappelé ba mususu bazo pouvoir na leng non, et ça ba menace verbale boité pour ça la vidéo to revêser que to linga ramboka na biso te, to revêser que tous aba tribaliste, to revêser que non Congolais derrière l'argent il est rien parce que batu nyonso bayebi mabe au Félix Asali mais nazo komona batu bazo ko reprocher Félix te ko bakisela ye maele na esika wana oui oso sali mabe maintenant il faut to kende na nzela boye non les bango nyonso bakomi ko betele maboko parce que bayebi ke asimbi musuni na maboko. Mais c'est grave pour la biso ba Congolais. C'est grave pour la biso ba Congolais. Nous devons quand même évoluer. Tout va na pe na bamboka poto point moi mingi. Tout ça rappelle ba misala, tout koso pa rappelle ba bulu ngolo ba 200 €, ba 300 € te. On se comprend. Neti ngai na pesa ki idée na ngai. Na lobi mukolo oyo Félix Tshisekedi akobanda kobundisa ba Rwandais na lolenge biso bandeko na ye ba Congolais. Tolingaka kobunda tobengana ba to libérer mboka na biso na kozangisa te kobakisa oyo ya ngai mayele ya muke naza na yango ube ya ngai force ya muke sima ya idée wana parce que l'objectif na biso oyo tobimela biso bato ebele bayebi biso ezalaki tobengana bapaya oyo bazali na kati ya mboka na biso. Objectif na biso ezalaki te ke tokeluka mbongo tobanda kosoutenir batu po tozwa mbongo non. Objectif na batu oyo tobimela surtout biso oyo tolobaka makambo ya Congo, objectif na biso ezali to libérer Congo. Nous ne soutenons pas des gens. Tout ça pour soutenir idéologie, il y a soulèvement populaire, ba Rwandais na batu nyonso basalaka ba Congolais mabe bakende.
Nde idée principale, il y a combat. Un peu changement de mentalité, changement vraiment depuis combat il y a moi changement muke na poto ekoti na communauté na biso moi ba congolais ba komi na moi ba valeur moi bana na biso ba komi kende moi ba chik wana nyonso ezalaki moi moi lifuta ya combat yango wana bitumba na biso ekoki ko continuer mais soki komi ya biso na biso ba congolais to banda kokane ba mususu baza kofutaka bambongo mpo bamenesaka bandeko mosusu bamosusu bakomi koprofite na nsima ya masolo ya mboka mpo bakende kosoutenir balidere na bango bazwa bambongo bamosusu bakimi komba bakomi kokreye baparti politike mpo bozwa mbongo nanu kongo ezali libere te ipolitika nambe ye moto aza kopilote ti lelo me bandeko oyo bazosoutenir ndeko félix bayebi ke ti lelo ipolitika nambe moto azopilote mboka na biso mais il fait semblant il y a soutenir Félix que voilà Fachi Béton Boenabo en réalité boyebi na bino vérité que Fachi Béton na Hippolyte Kanambe ça ne colle pas mais bolingite bovanda botika kaka bongo evanda nango kaka bongo pour bino bo satisfait mitema na bino bongo ba mususu siko yango wana nazosenga na bandeko na ngai vraiment na monopoliser parole te oyo azala besoin kobenga a participer na émission ndenge tozali komobiliser ba congolais bobima ebele na kati ya bokota ebele donc bokota ebele et puis beau partager. Merci beaucoup bandeko nyonso, merci bandeko nyonso baotinelanga message. Donc merci beaucoup oyo ana posa kobenga abenga à partir ya téléphone na ngai na koki koyamba à partir ya ordinateur ndenge navandi kaka boye soki bobengi ekozala esengo mingi. Merci Sam Sadila, merci ndeko na nga Sam Sadila. Napesi yo mbote Baron Manoka Guy, napesi mbote na ndeko Bijou Yala, napesi yo mbote Martin Mapata, napesi yo mbote esika ozali ndeko bandeko mosusu nazo ko continuer live napesi mbote lisusu Noël de bonne manière c'est mbote esika ozali ndeko Sam Sadila na pesaki mbote Théophile Mbala. Bonsoir mon frère Théophile Mbala. Merci. Bon, c'est quelques amis. Batinde Libso ba message. Na pesimbote na Didier Makoyo Mbote esika ali. Bilo Miguel Mbote epai ozali. John Mark, bonsoir esika ozali. Ndeko José Mbwaki, bonsoir. Milor Ngolomba, bonsoir. Ricky Lemiala Mbote epai ozali mon frère. Oyo alingi kobenga akoki kobenga sikoyo na esika oyo obakisa moi eloko oyo ezangi epai na ngai parce que ngai nakomi kosenga bakongole tozala na bolingo mingi par rapport à mboka na biso parce que mboka nde ezosala biso lelo tozala Kongo nde yango ebimisa biso soki tolashe Kongo tokomi kolanda batu bakoleka mais okozonga lisusu kati na kati ya Kongo ça sert à rien tobomana likolo ya batu bakoleka tokolisa idéologie tokolisa bongo tovandisa mayele pour to garder eteni ya mabele nzambe apesi biso
ke tozongisa tokende na ba haine ndenge nazo komona ba video eza kosalema kirikiri bokobeta batu bokosala boye na lobi na bino le 11 bitumba ekozala na Paris te oyo amoni ke akokota esika wana kokende koyoka oyo boyokaka toujours mais il y a rien qui se passe kende oyoka na malembe. Nous sommes au courant, même il y a des délégations ba avion zoya na batu bakoya kokota po sala etonda na toyebi ke enregistrement bazosenga batu ba carte d'identité po boya koyoka. Ce n'est pas grave. Mutu na mutu asali choix na ye, mais tango ozosala choix na yo, est-ce que eza choix ya malamu? Osali yango po lobi tozala bien ou pas? Osali yango po obikisa kaka poso na yo, ou bien osali yango kaka pona sentiment tribal, ou bien ya kosepelisa ka nzoto bamona yo kaka ke ozalaka wana. Non, basalaka makambo ke esepelisa mokili mobimba. Tosala makambo tosala pona ngai babente na osala makambo pona batu nyonso bakongolais nyonso. Soki nga na échoué place wana, cela veut dire bakongolais nyonso bakoéchoué. Soki nga place oyo nazali na gagné, cela veut dire bakongolais nyonso ba gagné. Mais nazo komona bandeko mosusu bazosala makambo pona ba intérêt na bango personnel, y compris l'homme qu'on va manifester le 11 oyo akoya awa asali makambo pona intérêt ya ye moko. Parce que soki ezalaki makambo oyo ezalaki pona intérêt na biso nyonso, Félix Tshisekedi na lolenge azwalaki pouvoir wana, soki eza pona intérêt na biso nyonso, il a asali quelque chose pona Congo. Juste kaka le clé qu'il a. Omoni bokomona exemple oyo nazopesa bino ke Félix Tshisekedi il a quelque chose ke biso na minute oyo tolinga te. Soki tovandi totie pression, il va sauver notre pays. Parce que bakoyamba na France awa à qualité de président de la République. Malgré biso moko ba Congolais toyebi ke eza nango ba mafia na bango basarajaki po ekoma bongo. Mais mamindele bazozwaye ke président ya mboka wana. Mais soki abimisi mona ye etant que président ya mboka wana po a sauver biso ba Congolais, a sauver mboka ya bakoko na ye, mboka ya bana na ye, akoki kosala quelque chose. Même 10 mois ou 12 mois, Nico Sala a quelque chose. Mais non, jusque-là, il a évité et l'oko nini, il y a Zakozela pour libérer la République démocratique du Congo. Mbongo pe assez azoui. Ba mbongo tout bozo ko ba 12 millions, so ba 15 millions, ba millions so bima. Na o tout bazo tambola, bazo ko partager, on doit ko sabinoter. Et puis depuis à côté wana to yebi salaire na yete. Bazomizuela kana ndenge bazomizuela wana, cela veut dire nyoso yazana ngo besoin assez komi nango. Mais peuple zo senga libération totale à République démocratique du Congo. Na mo mikolo ya vandi na ebonga wana etaki président de la République bakobenga kaye lisusu teke Félix Tshisekedi non assez komaki président ya mboka wana bakobenga kaye toujours mais c'est le président de la République démocratique du Congo. Ata lelo alongo a démissionné à Bengani politique Kananga, ça dit tout, il sera toujours payé comme président de la République démocratique du Congo. Alors, toujours un avantage étant que ex-président de la République démocratique du Congo. Mais pourquoi Azoko Lingate que to biso ba Congolais peut jouir na bomengo ya mboka na biso, na ba honneur ya mboka na biso, na ba sentiment ya mboka na biso, tozalaka kaka mikolo nyonso kolelaka koswanaka mikolo nyonso tozali mpe batu, tozali mpe bekelamu ya Nzambe, toza na posa mpe ya pe toya kotika mutu te na mokili oyo, mutu na mutu ayaki mpe asala vi na ye. Mais Congolais vinde bato ya mokili bazopekisa asala vi na ye, ezali likambo ya kokamo. Yango wana nazosenga na bandeko na nga ba Congolais, soki vraiment boza kolanda ngai, c'est le moment bobima ebele bokende koyebisa Félix Tshisekedi oyo bozali na yango posa. Biso bato kobongisela bino esika ya kotambola, ya koloba, ya koyemba, ya kokoma. Soki okoloba te, okofinga te, okosala eloko te, koma mukanda na yo. Okomi mukanda na yo, oye, ben c'est pas bien.
ngai lettre na nga oyo nalingi na posa ekoma epai ya Félix Tshisekedi otikeli biso yango biso tokokomisa yango ata bataliba bakoloba ke biso okusa yango ngai nayebi ndenge nini Félix akoyamba mikanda na bino nyonso ngai mpo ngai naza mutu na ye na mbongo te soki lelo okomi mokanda na yo oyo kotikela nga yango oyo otikela nga babe komisa yango epa Félix Tshisekedi kokoma nayebi ndenge na okomisa yango mpe bango mo bayebi nayebi nani na bandako na bango na bana na bango na bafamile na bango na mokanda efo koma vie komisa yango soki okomi te yo moko oyebi o petit babe na okomisa yango akotanga yango pour eza circuit ngai nde nalingi circuit wana te ngai nde naboyaka makambo wana ya circuit po circuit wana ngai nayebi yango kodecortike yango A à Z mais bino nde boya komanifeste awa na Paris tolingi lisusu te bavie ya bacircuit oh non bacircuit moko boye bovivaka bien ka groupe wana ka nde vivaka bien groupe mosusu botalaka yango soki ndenge non. Chez moi, ça n'existera plus. Je préfère tous à la biso tout bien. Mais, yango na zo senga na bino, bandeko na ngai, boya ebele, le 11, na 13h30, à la place Stalingrad. Soki bokomi wana, boye na maloba na bino, boye na ba revendication na bino, boye kotia pression pour mboka na bino biloko mosusu po bozwa yango il faut pression mais congolais alingi pression te congolais alingi avandi na ye na ban babeteli discours ondenge tozoyoka ke o bokokota bokotuna mituna non eza nango masonge baningi nde balakisa kaka ke non batu diaspora eyambaki Félix na Paris c'est tout. Il n'y aura pas ni question échange. Félix Tshisekedi n'a aucune personne n'a qu'à saluana. Ngam tu n'as pas si bien l'information. Et l'or mot au salamate. Akoya a sali mon discours na yeso au salanini. Après, babimisiye bambila France bakena ye c'est tout. Boya ana bobeti maboko ka ndenge bobana kobetela Mobutu maboko. Bobeteli Mzee Laurent Désiré maboko. Bobeteli Rwandais politique kanambe maboko. Kaka bino ba Congolais. Les loyo bokobetela Félix mutu oyo asali bino kanai mikanai wana bozomona yango lisusu te bokomotala baintere na bino personnel sikoyo soki lobi kebe esimbi te Félix na bato na baakord na bango wana bokosala ndenge nini mpo bosoki bopesaki deja baposition na bino ke non tolingi na biso Kongo te tosoutenir Félix nasengaki na bakongole nyonso nakanisi batutu mosusu bakanisaki babe akomi kolabo banini tosangana ntango akoya oui ndeko Gustave bonsoir allô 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 c'est là na rappeler yo allô allô ndeko akei nameka korapele ndeko tomeka korapele ndeko Gustave anisa aoyamba biso Allô, mon général. Oui, bonsoir ndeko Gustave. Ah, bonsoir général Babin. Ouais. Boni okuna.
Ouais, c'est bon, on a balance vraiment, c'est bon, tous en ligne, toujours en émission vraiment directe. Donc, les 11 vraiment présents, c'est aux Alawana, parce que jusque-là, beaucoup a dit que les gens toujours occupés. Oui. Jusque-là, ceux qui, ils ont lancé la page générale, leader a dit ça, côté en ACT. Beaucoup a dit que les gens occupés. Tout le monde a une image qui est président de la République, oyo babengi Félix atambola mboka ebele mais rendez-vous tokomona na kingakati tokomona bafoto ozotambola ye wana na roi manitu na bango akepesa rapport alors qui est le président de qui te général soki tosiki bamboka wana toye na bamboka oyo kotoyo parfois tokoma néglige mpona oyo bango basali non. Non. Peuple congolais, toujours, à la souffrance. Peuple congolais, à la force de libération totale. Peuple congolais, au Bazolanda. Bisonne, tout ça, on a un mot aussi à dire. On a un exemple, on a membre engagé à DC, démocratie chrétienne à Dieu Nongala. Où est monarchie, où est l'histoire à Dieu Nongala. Le président n'a pas violé. A violate ils ont la cause moko oyo batwana kingakati basala ke président Nongala azala condamné oui bon peut libération emblématique bon initié na prison est-ce que aza prenant aza vraiment libéré nana moni Diom Nongala ke atelemi atali boso apesa meeting moko boya apesa ba programme moko boya pourquoi bo limiter ba droit na ye moko boya. Un monsieur qui a lutté pour la démocratie de ce pays. Un monsieur qui s'est sacrifié. Après, vous savez que notre pays, les autres ont libéré, on n'est pas libéré. Président, je ne suis pas d'accord. Il est président. Non. Parce qu'il y a un rapport de pas Yanani. Qui dirige qui? Biso, Tozalawana. Soit il va biso les 11. Tozalawana. Pour ce Congo, pour la libération totale à Congo. Là, on a le mon général. Merci Losako ndeko mutakoboma moninga azalite tango tuzaki na posa to boma ba Rwandais mutu moko te atelemaki na kanisi wana nyonso poza kolanda ba video za nango bilobela biso tokosala musala oyo peuple ezali kosenga tokosenga ba revendication na biso nyonso tokotambola pe kimia mutu na mutu akozonga na ndako na ye na kimia na ye nyonso pe Félix Tshisekedi akoyoka message ya peuple. C'est que biso tolingi nde aya ko rejoindre peuple congolais et sika peuple makambo oyo peuple azali koluka tozala posa ya kozala intermédiaire ya peuple Hippolyte Kanambi ya zala wana lokola aiguille ya montre non ozoko kitaka ozako mata ozoko kita ozako mata ça sert à rien. Maintenant le problème est kozala kaka le 11 nde ba congolais ba répondre na invitation. Ceux qui ba congolais ba répondre était na invitation de konangai et kozala malamu te parce que ngai nazali kosenga na peuple congolais à Paris. Je sais que les Parisiens m'écoutent. Na yebi naza bolole te kena le kana lobi na yebi balobaka bango moko kena baba lobi te to kosala eloko te. Ça c'est eux-mêmes qui me le disent. Ce n'est pas je vante rien, mais j'ai confiance au peuple congolais de Paris. Bakoya ko répondre Félix na ba acte na ya sala ki bango parce que ce pays là Paris France c'est ça qui a fait que les combats est à la combat le long monde et tant que France était les maquis nde makambo nyonso ya Congo et se dévoiler na mokili mobimba c'est tant que France et lobby non stop na massacre na makambo nyonso zoleka ba congolais ya France ba boyi nde c'est là où est déclenché que même Hippolyte Kanambe a commencé affaibli. Mais les lots oyo soki Hippolyte Kanambe aza kopema na kingakati aza kozwa pe na mupepe ya Congo encore lisusu c'est parce que na kati ya mboka na biso ba traître basilité. Mais comment mutu oyo asali bino mabe boko protéger et comment mutu oyo abomi bandeko na bino yo mutu komi mukonzi na biso au lieu de venger ba frère na yo ba kufa ba Armatungulu ba Floribert Chibeya ba Cédric Nyanza ba Rossi Chimanga mais non je ne peux pas fuiner dans le passé. Aujourd'hui
liwa ya Chimanga Russie et comme il est passé Floribert Tshibé a comme passé pour Nabiso Batotikali Armand Tungulu a comme passé ya biso Batotikali mutu oya beta ki dibanga pour faire réveiller le peuple congolais que il est rien aza mutu lokola bino na poto esalamaka mende kwatika biso mais lelo frère qu'on a marché ensemble Félix Tshisekedi qu'on a marché ensemble il n'a rien à me contredire après les marches malgré tout vendre quand on a coupé mais toujours mais la masanga ensemble tout ça binoté ce n'est pas lui qui va nous faire du mal aujourd'hui mais voilà. Nazo ça saigne dans mon cœur mais moyen mutu mon ango eza nango ti omoni ala ka bablo mususu o senti na ba char de poule o mon frère na bino moko o bana ko vivre na ye joka zala ki traître et en dépassant ça en voyant même le frère combattant nous avons fait de 300 km de pied ensemble de Paris-Bruxelles. Bato mususu ba beta biso ba gaz lacrymogène pour le Congo. Tokota ba prison au moins 3-4 fois. Tokota ba commissariat presque chaque semaine. Ba kombo na biso ko benda biso ba ADN pour le Congo. To monika ba ba changer du coup parce que oh eloko to luka ki yango wana. Mais eloko to luka ki to boité congolais comme président. Mais a comme président na lolenge nini. Voilà. Na lolenge nini na lolenga kopesa ka rapport epa ya mutu oya sala bino mabe ata bino moko ba congolais ata bino moko bososo na boite mutu azanga ka jamais kozanga esika na lobaka toujours Kimbangu azali mutu oyo abotama pona biso nyonso ba congolais pona bolamu na biso ba congolais mais azana source na ye soki toke kuna na bankamba na ba na kati ya ba na kati ya Bakongo kuna na baluozi okomona source ya Kimbangu ezali mais ce n'est pas dire que ezali ya Bakongo kaka non azali ya biso nyonso mais fierté pe ya bandeko na ye ezali mais oyo ya biso tozo komona ekomi komona ke ekomi ya kimotema mabe ya koboma ndeko na congolais likolo ya intérêt oyo ezanga mutu na makolo parce que lelo oyo makambo nyonso Félix azali kosala ezala ya malamu ezala ya mabe congolais kondima yango te tant que azomona Hippolyte Kanambe azali kovivre et puis Félix akenda korendre visite azopesa ba rapport congolais komona yango flou ata lelo Félix atongeli biso ba Sheraton na Congo congolais akotikala jamais kondima Hippolyte Kanambe amona kaika ka boye bazoko protéger pa ya frère na bango. C'est là où que bandeko oyo bazako soutenir Félix bazako memela ye par rapport à malamu te ba conseil à malamu te parce que ezana batu oyo bazali ko souffrir tant bazo mona Hippolyte Kanambe azako tambola azana ye à l'aise mais bango ba perda batu bazako zela ata batu wana ba kozonga ka lisusu te bazako zela ne fils que justice et salema pour mitema na bango ikita balela bakunda bandeko na bango yango wana lelo naza kosenga na bandeko na nga nyonso ba congolais oyo bazali kolanda nga à gauche à droite voilà. Message ya lelo eza message ya amour ya mboka ya kokanisa mboka kokanisa na tango kokanisa mboka nde yango ekopesa makasi ya koya le 11 au manifester massivement là où Félix Tshisekedi a kozala pona kolakisa ye oyo ya azali kosala bozali d'accord na ngoti mais ce qu'on vani na ndako na yo ovani na ndako na yo olobi ke babe nandeko Gustave Manoka akokende tokozala kaka biso mibale misato ekozala sans impact ba mokili mobimba na ba français na ba les communautés internationales ba komona ke makambo Félix azosala bandeko na ye baza d'accord na yango mais ce qui bobimi ebele la communauté internationale ba komona ke non ce monsieur n'est pas d'accord avec le peuple congolais. Ils sont à désaccord. C'est là où bakobanda ko se méfier na ba biloko na ye azoya na ye ango oyo Hippolyte Kanambe azotinda ye je ne sais pas. Oube azoya na makanisi na ye moko. Donc yango wana
vraiment nasengi na bino oyo aza na posa ya koparticipe na marche wana biso ba oyo tosali oyo ekoki kosalama mpo bino bozala komarche na lolenge oyo bino bolingaka nyonso oyo bakongole balingaka ke marche esalema tolengeli bino yango mais esengeli siko bino bakongole bosala effort ya kobima ebele mpo tokende korevandike badroit na biso etanke bakongole epai ya ndeko na biso Félix Tshisekedi ezali ya bitumba te nasengi mpe na bakamp adverse ke bino bozali kosoutenir kulutu Félix Tshisekedi boya mpe na brutalité te mpo brutalité oyo bokolakisa tozalaki nango posa ntango Hippolyte Kanambe obe na minute Hippolyte Kanambe azali kotorpie meme mokonzi na bino na kinga kati biloko esalamaka te na bapays normal ex-président Allô? Oui, jamais ça les magas. Dans un pays normal, ex-président, à ça qu'on bénissera tous les jours le président en exercice. Mais le président en exercice, c'est un chef de l'État. Et l'ex-chef de l'État reste toujours ex-chef de l'État, sous ordre chef de l'État actuel en exercice. Yende Moutou, chef de l'État en exercice, à Benga, ex-d'État, ex-chef de l'État, que Yakana nous, Likamoyo, na moni comme il a l'espérance mingite, Yakota de Langa, tout sur le Marambo, Yo Salagindegeni, comme un conseiller, comme un ancien, mais Oya Biso, Ami Pesaka, le Kola Mona Mwasi, Basako Bengae, mais ce qui est au Kalikambango. Tika yango tikela yango peuple congolais asala musala na ye tomesana na biso kokima bambangu tomesana na biso kotambola na ba hiver tomesana na biso ko souffrir tikela biso souffrance wana mais pourquoi venir intercaler biloko oyo ko sala yango ti yango na nazo senga ba congolais boya ebele bola kisala mokili mobimba ke toza d'accord te tokozala d'accord na Félix Tshisekedi soki azwi engagement na biso ngai na leka biloko na soni te ngai bamanipulaka nga te jour Félix Tshisekedi akodeside ke biso na barwandais lumbe mote na kosoutenir ide wana mais soki azosala kibolole na ye oyo azosala wana na kotikala jamais kosoutenir na kobenga peuple congolais tokende kolanda ye mbango yango nazosenga peuple congolais bobima ebele tokende kuna nakanisi batutu bazali kolanda nga batutu bazala nga clair de yango wana nga nazosenga na bandeko na biso oyo bazolanda nga lokola le général Luizo Bolemba bonjour namoni appel na yo namoni message na yo namoni message ya ndeko na biso Didier Makoyo merci moya kotanga nyonso ezate Ted Becker namoni pe message na yo enfant du pays namoni message na yo moya kotanga ma message nyonso ezate nazozela soki okoki kobenga yo moko par téléphone nanga ezali 07 51 57 77 10 à partir ya wana message na yo koleka soki ozokokomela nga natanga et puis na transmettre message na peuple ekozwa biso mwa temps ekoperturbe ngai na ndenge tozokende na idéologie na biso ya sensibilisation na mobilisation pona le 11 oyo vraiment nazosenga na bana ya Congo né ou grandi ici na France na biso toya biso tout Congo eza mboka na biso mutu na mutu a revendiquer ba droit nabo mais na kosenga ngo eleka pacifiquement mwana Congo moko te asimba moninga na ye so bomoni bato bazokende kobetela Félix Tshisekedi maboko botika bango mais biso tosala musala na biso bango ba déranger biso te bino bo déranger biso ba Congolais tokobunda te pona mboka na biso soki bosali acte wana ezali acte moko oyo banguna bakosakana na esprit na biso bakoyeba ke tolongi bango to diviser bango babundi mais eloko munguna azali kozela nde yango wana
Mais bande comme sous tisiko on va comprendre. C'est pour cela que je vous avais demandé, mes frères et sœurs, que nous revenons un peu en arrière, nous retournons encore en arrière pour total bitumba biso ezali nani, bitumba biso ezali te mongo abundana mutetela te, bitumba biso ezali te ke muzura ke bundana muzimba te, murega ke nego bundana mushite to aba congolais, bitumba biso ezali biso ba congolais to bundana ba étranger baza ko bloquer richesse mboka na biso balingi ba boto na biso mabele, mais ba sans esprit ba petit esprit baza ko bimisa maloba mabe. Ngana benga ngo ba petit esprit tango yozo okomi komi mona neti yo ndeko na yo akomi na pouvoir yo komi komona bokomi, donc il faut que se battre eloko wana etikala neti ya bino, mais ce n'est pas ça, ce n'est pas ça. Mongona sakana esprit na bino azotinda bino na nzela violence, bino bana ekolo moko boke bunda nde place na mona ka bato ebele baza ba sans esprit ba petit esprit. Ozomona bato bazolinga ko évoluer te, botondi na ba haine. Jamais vu. Bana ekolo moko na niveau ebisto komi niveau au République démocratique du Congo est traversé. Ozomona muyombe azana mwasi na ye we mobali na ye azali muto Équateur kuna na Bujala azangwaka. Ozomona oh non muzura moko mwasi na ye azali mutu moko azali mutu ya fesh azana muyaka. Mais sikoyo na niveau wana ti lelo bozo raisonner tribu, bozo comprendre te que non biso étape ya tribu et c'est l'équipe. Toi sur la étape ya tribu te to comme une étape ya nation, toi sur la étape wana te au mona musoeli moko boye avandi boye ah momina ya ramongo. Et vous ne comprenez pas ça, que non étape oyo biso ba congolais toza nango et comme ba étape lokola ba France. Et comme il y a France, France va y avoir un souci que non, na nordiste, na breton, maramwana na France existe à rater. Oh na mutu qui non, baza ba français. Ndenge moko na Congo na minito. Mais batu mususu ba petit esprit, bazo kotsa kaka manzaka na bango, ba utana kaka ba intérêt na bango. Oh ikolo na ngai. Non. Non. Ozomona pe mutu azofinga matamaskin boye ozofinga kaka Tshisekedi pona intérêt ekolo na yo moko. Non, sens moko te. Bimisa ba argument dévoiler makambo fe kofinga eza na ntina moko te, ou bien kobimisa makofi. Non, babimisaka makofi soko bomona ke mboka na biso ezokende wana bubimisi makofi tango kombezaki makomba bozomona bababe bazobunda gauche à droite na bato balingi batya mbiringa midelo nazobanga eloko te mponga nayebi moto aza na bokonzi ya Kongo na miniti oyo na modele oyo azoya yango eza Félix, mais tobengana kaka epolitika nambe nanu après tokosisa Félix makambo na ye tokovandisa yango na mesa bakongole toande kidiba boko beta pe kishondo Félix bolandeli kaka epolitika nambe papa na barubero na soki Moïse soki Nyarungabu pakata tosilisi barrière munene kota ba Rwanda Uganda banini papa mira mulai lokola ya Berlin ya kolega kutu Berlin ponga na bulaka soki lelo peza Congo to fanti masolo bamanga nyoso buzobo no yoko accord moko boye bazo signer soki ba ronde ba wana buzoba. Félix Tshisekedi a posa ko signer accord ata moko te na armée moko te parce que ba soldat baza na Congo soki apesi appel ke bana nyoso ya Congo le rekoki po tokende kobunda na ba étranger bokomona biso nyonso toko s'enrôler tokende kobunda na ba Rwandais tosilisi pe boulot to oyo akotikala tikali totongi mire ya mulai. Après mire 10 mètres benza ya bamabula minene ata osote mire okozinda na libulu wana okufi libela omona benza donc mire ya munene soki osote mire ntango ozokita kuna libulu soko okiti okufi libela
na libulu yango lisusu avec banini na kati ne akosakana te. Donc sauter mire soko longi mire okuta na libulu soki ya 100 mètres. Donc na kuna na kati pe bangando baza kuna. Totele bango maya muke bazo soko ba rwande ba kosila. Otango bakoyoka mibale bakendeki bapesi alo tokomaki te bambo bayoka sango na bango te bakoyaka lisusu te. Nde bule yango wana. Lelo Félix Tshisekedi kaka na role oyo wana kaka oyo ye azobatela ipoliti Kanambe wana. Ako changer yango abengi biso nyonso bo bolobaka trop totindika bango. Tokomona nani akoboya nani akokende. Koza makambo mabeleti. Soki lelo Félix apesi position. Soki vraiment linga Congo ninga yaka tambolaka aotambola ba États-Unis ba France. Félix soki azali awa lelo soki aye na France soki linga Congo. Soki linga Congo. France is a grand monde. Ako signé ba masolo kaka na kati ya France awa. Bako sala opération commando basalaka Bokassa. Ba signé kaka na minute yo kaka signé ba accord na ba français. Ba ebisi yo tozokende na yo opération Anaconda. Bako pese ba militaire et puis ba militaire ba congolais ngana ba petit belé bona ba tenir na lataka bango ba yela kanga ngo ba komaka même ba kombo nanga bana bazai roi. Bazai belé bana ba congolais. Opération Anaconda. Au début, kitana Kinshasa, Félix Akena Kabaya Kamwanga vandi na village ya Perna Bango. Katindike politique Kanambe. Ako signé, ezande mutema mabe alingi Congo te. Soka zana mura Congo akosala yango. Ça ne coûte rien pour sauver la République démocratique du Congo. Facture toko futa. Yama mamongo Congo zana mbongo sakanate. Soka nsi ba français soki to sali to sing ba sing biso facture à 5 milliards pour te libérer Congo to boya. Hein, est-ce que ceux qui parlent français va lobby bon, on vous donne tout ce qu'il faut, vous allez nous payer la facture de 5 milliards. Est-ce que c'est robot? Allô, sœur Judith, bonjour. Allô, bonsoir. Bonsoir. Ah, papa, il a passé message. Passez message, maman, va tenir sur Bazo Yoka. Ah, bonsoir, peuple Zaïrois partout dans mon kilo, Bazo Landa, Bisson en Pont Kwaleno. Bisson to Hanan Bazaïrois, te Bisson Congolais. Nana Congolais na émission. Ah? Nana émission, Nazana Congolais, Nana Komi Zaïrois. Alors, ah, bonsoir, papa Bobé. Moi bien. Toujours un message na yo. Allô? Allô, papa. Bon, bonsoir bonsoir pour nous, au plaisir. Nous avons des rois. Oui. Bonsoir à peuple congolais, Nyonso. Oui. Nalingana bien la bandeko pour la mobilisation à les 11. Vraiment, bandeko na biso partout, bozali likamba mabele. Biso watoza libanda na baoba na kati basangana na mabele te. Surtout biso watoza mboka mupaya. Allô? Tuzo batu nyonso baola eza lokola mutu aza likolo ya nzete donc alalaka toujours na kobanga nzete kweya te soki nzete kwei akoya kokweya vraiment le on tozala nombre alobi te ke Tshilombo aza na mposa osauve mboka na te mais aza na possibilité te parce que makolo na ye eza lie ligote enchaîné. Tshilombo azo dirige loko te azo contrôler loko te mutu azo dirige mboka na biso eza Kanambe. Kanambe lokola batama na nzoto ya Tshilombo bandeko na nga tobosana te azosala biso mabe koleka même ntango azalaki nano visible. Sikoyo Kanambe aza na pouvoir na puissance oyo azalaki nango te il y a 18 ans passé. Parce que devant baaccords internationaux ndenge basala passation de pouvoir ya lokuta eyelakisaka Tshilombo mutu aza na pouvoir c'est là oyo ezopesa Kanambe pouvoir ya koboma biso koleka ndenge bandai koboma avant. Bamakambo esalamaka na miniti oyo na Congo eza koleka ndenge bandai koleka kala. Bato bazole bakanamba longwa baboni bandeko na biso na Afrique du Sud mikolo nyonso babomaka bato na Congo inondation makambo esalama ya somo na Congo. Est-ce que baolakisa yango na RTNC? Non, parce que pouvoir échanger te eloko moko échanger te. Vraiment, s'il vous plaît bandeko, les 11 tobima massivement
bande on a biso bazo kotela Chilombo ba mutia mabe baza ba lokoto ba kobo fatigué bato ba boyi kosala parce que biso tant que on est kobundela Congo on est kobundela tribité ngala za mama baluba kana ba réserver so mote pona bana nanga Chilombo ba réserver so mote pona bana nanga baluba na bango bande koana bazo luka ba intérêt na bango alors ba congolais autoticalité luka ba intérêt à Congo baza mutema mabe bato balanda bango te parce que bango bazo kutu bambongo ebele Chilombo aopesa bango auta lango paka nambi mais bato bazolanda bato baodijo bango na baréunion na osuteni Chilombo bazolia eloko te bozobima baboyi ya bato oyo bazomema bino na baréunion kosuteni Chilombo bango bazolia très bien to sauver mabele eza likambo ya jitunga bwalu bwa jitunga. S'il vous plaît, peuple congolais, le 11 se disposer vraiment tant à biso pour la collecte Chilombo tolingi te protéger binemi na biso tolingi te au cracher sur 12 millions de morts na biso. Et puis papa le bien na bolobi o Chilombo so sauver Congo. Chilombo a besoin de sauver Congo te papa. A besoin na ye na bato nyoko bakosala musala te o bazosoba mbongo azopesa bango baza na souci ya peuple congolais te. Eloko moko échanger te bapetit peuple oyo bazolanda bato bazozona bango na baréunion mpona koseni Chilombo bato bazodirige bino na baréunion bazolia bambongo ebele baomema bino lokola bamalanda ngombe. Naza d'accord na yo sœur Judith parce que nga na yebi ke na bitumba oyo tobundi pendant des années botala bilongi wana lelo oyo ezali kobunda ezali koloba mpona Chilombo bokomona bango tu bazalaki bachomere na Paris bato ya Paris awa bamosusu bazalaki kobeta basheke donc bazwi tru na bango ya kolia bambongo batikala jamais koya na combat. Au moins 2, 3, 4 combattants, au bas mi pese pas Chilombo, ne bazobimisa bango mo liboso ke ba combattant. Non, le reste ngana bango nyonso na kotanga ba combo ba Claude Mosai, bana sont des escrocs. Donc ba tona nyonso na yebi bango. Nga quand même na kole na mboko na yaka na mandefu te na kole na mandefu pembe na yebi comportement ya bango tout. Mais batwana nyonso ndenge ga Serge dit à lobby bazala bango ba escroc baza ko benga bino ba pesi bino ba 10 euros ba 50 euros peut-être kuna pas Chilombo ba bendi mo muku agaya ba o libérer bino na ba promesse o misale komona bona lukuta. Donc yangwana donc Serge Judith na sepeli na message naza ko continuer là na sali 1 heure déjà naza debout naza ko mobiliser ka biso nyonso tokutana parce que camion ekozala na place Stalingrad ndenge nazoyebisa bato nyonso regroupement mususu ekozala donc boya ebele mutu na mutu aya ko revendiquer mabele na ye sikoyo biso photo pousser tala azala lié te mama Judith etali biso te biso nde to pousser Chilombo na raison na biso que non mabele oyo lingi koteka lisusu mbala mibale ndenge muzee Laurent Désiré Kabila tekaki yango mpo akota na bafdel na ye teka mabele na bino ya kabeya kamwanga mutu na mutu aorevandike badroit na ye omoni ngai soki oza président ya Congo olingi osala likambo ya Congo sa koconsulte biso nyonso zwa mabele na yo ya mboka na yo ya région na bino na bato na bino baosoutenir na bino boteka tokokipe bino te boteki par na bino bobana kobunda na bato basombi mais koya na parti na nga ya Manyema te na Kasongo komeka kutu te na kokoma kutu te donc komeka mutu na mutu atende na mabele na yo na yebisi yo kasi ateka makambo na bango mutu na mutu omende na obelela boye nazobelela mpo na parti na nga ya Manyema na Kasongo na Buzuna mutu akoma kutu te po na makambo wana po kokoma siko mutu na mutu aobunda kaka territoire na ye po soki bolingi mpe topanza Kongo yango na morso
tokobimisa ta 17 millions de républiques mutu na mutu biso bazura tokozwa déjà biso ya royaume nyonso oyo baza basima na ye surtout bato bapesa baréunion na Paris papa babe bamiyibi balokoso toyebi bango mama bana kokongola awa bake kopesa ngaka na osenga na kini tomona batiango na bapoche na bango mitia ya mabe mais ils vont payer toyebi bango mama na bango mpona Congo no mpona IDPS non ngai nalingi na Serge Judith Serge Judith nalingi natuna o question Serge Judith Serge Judith mutu nyonso azosuteni Tshilombo azosuteni Kanambe mpo Kanambe nde mutu aodirige mboka wana Serge Judith nalingi natuna o question moko mpo toswanaki na pacheli likambo ya mbongo wana bino bato ayebisingaki azalaki na mbongo te eloko moko te buzwaka kaka 800 € o pona nini nakoloba yango na télévision o nga akenda na mbongo ya komba nabi bozwaka 800 € ngai bato bazobenga ngai nazotinda bino nazotinda no nga nakongolaka mbongo te okende kopesa pacheli oyo nozoexplike nga 800 € donc ekamwisa ngai nalobaki un jour nakosolola na Serge Judith parce que bango to nde bazala kosala mosala wana mais ekamwisa ngai wana vraiment etozalaki na gare du nord biso tu baforce ziko bato ebele tozalaki ebele wana serine tozosolola oyo nalobaki keno tobeka nano kokurtoye bandeko na biso baya taliban tosolola na bango nono totalisa bango monene na Congo na likambo oyo Félix asali na ndenge bango bazosala ndenge bazosoutenir baomona kaka bozosoutenir politique Kanambe parce que baaccord wana ezali bato mibale basangani batango bosangani boyebake mutu wana akomi mutu na bino pe tango bino bozondi est-ce que bondimi kozala na politique Kanambe nde jour yango tokutanaka tosola na McDonald boye likambo pe ya mbongo wana ebima siko est-ce que eza solo beza bozwaka na bino eloko te allo papa nga nazala mpo otanga bakomba bato te naa na defo mona vi na nga mpo na remarke moto amutia mabe nalimbisaka ye te mais nga mpo nabimisaka meme 1 € na nga na ntongo nde nakendaka kosala mosala nabimisaka mpo napesa ye 2 pesi te nabimisaka parceke nalukaka solution na mabele bakoko na nga navanda na mboka mopai eza lokola na likolo ya nzete mais moto ayedaka na mbongo bakongolais akozwa réponse na ye nga na kuna te nga to napesaka mbongo na nga nasila libera maloba na nga nasila saka na bandai kobima mpo na kosove mabele na nga nabala na mboka na nga na petene mpeka baotambola makolo ngulu nazaka na posa solution ya mboka wana na na ntango ntango akoma mote na publicité mutu te me nga soki natelemaka nataka 10 € to mama na nga ya mokolo na bandaka komema ye taka 10 € nde namona mama wana nazalaka nga moko omona makambo na bango loro baodefendre mabele bakoko na biso mais soki baodefendre baintérêt l'avenir nous donnera raison la vie continue toza na sa mabele oyo bato mosusu bayaka na basentiment mpo baoya bacommerce baoya koluka baintérêt mais eza na bato bayaka ya solo na motema na bango mpo badefendre mabele wana nga nakola na Goma na mwana este sefeke nasala makambo na motema na nga nyonso esala nga makasi nde baviolaka bana donc nasala yango te mpo na sentiment mpo na yaka koyiba mpo na ana ndeko na politique ya Congo jamais nasala yango parce que j'ai grandi à l'est na susi na pasi ya motema na nga nyonso yango nabimaka yango nasalaka tu mais oyo ayaka na baintérêt soki nga nanyataka makolo na nga abikisaka mama na nga mokolo l'avenir nous dira. Est-ce que message nini ekotindela na bandeko na oyo ya este oyo bazalaka na Paris ata na Swahili babima ebele vraiment bandugu yangu bosi yote banduku ya Nord Kivu ya Sud Kivu ya Oldai tutoke nje abachezake na budongo maneno ya budongo nzo batoto bayebi kona viole kule biko watoto yetu bayebi kona uwa kule biko bandugu yetu tutoke nje si abote tunatumikaka nisi taenda kukazi si abote tutakuwa pale le 11 mutoke kabisa baone kabisa bakongomani abiko d'accord na 3e mandat ya Kanambe iko nafanya 3e mandat kwetu banduko bayebi konasema mukule tusoutenir Tshilombo banayua mukonsensi yabo banadanganyaka batu abadanganyake confiance banayua ke Kanambe iko nafanya 3e mandat ku Congo tutoke sie wote bakongomani mina babembeleza mwingine yetu iko naenda Banyamulenge banasema biko bakongomani mimi nikomaliaka Goma Bukavu
tokia unaka tribi moya kule bana baitaka bakongomani tutoke kabisa tukuye tuoneshe dunia ke tunakatala troisième mandat Hippolyte Kanambi. Asante, Mungu awabariki. Merci mingi ndeko na ngai, vraiment na passe na motema nakanisi bolandi Sœur Judith bomona munene ya République démocratique du Congo, bomona la valeur de la République démocratique du Congo. Ma sœur, je l'ai connue, ça fait des années. C'est Naïba qui est une très jeune fille. Mais je n'ai pas fait bien révéler que Aza mutu ya Maniema te, Azali mutu ya Bukavu te, Azali mutu ya Goma te, Azali mutu ya Kinshasa. Donc cela veut dire Congo, ezali susu te Congo bino bokanisa ya ba tribi. Ezali susu makambo wana te. Bon, mon ndenge Sœur Judith alobi Swahili. Nani akoyeba ke azali kinoise mu Congo. Mais azali koloba Swahili po azana susi ya mboka oyo akolela. Ne epai ye ayebi. Nde munene ya Congo yango wana. Lokola babiso ba oyo to botami na Congo wana to ye na Kisasa bana mike to yebi kaka Kisasa nde mboka na biso. Que ce soit to botamaki na ba province na biso, mais tant que ba para ba bemi biso na esika oyo to moni ba camarade bandeko na biso ba kinois ba frère na biso tout ça ba kinois to kuki kolongola makanisi bisusu keno tozali bato ya Maniema to banda ko bundela ka Maniema te na komi ko bunda pona Kisasa. C'est ça la République démocratique du Congo. Mais mokolo ba tribu nyonso ya Congo ba ko comprendre valeur ya Congo nde mokolo tokotia Congo liboso. Alors ba Congolais ebele bazana na bakidiba bazana na kidiba ya makambo oyo ya mboka na biso. Yango naza ko belela baninga na ngai oyo bazali même ekolo na Kulutu Chilombo Félix botika makambo ya ko soutenir parce que je suis régionaliste, tribaliste ezana tina mokote. Vome ozali ndeko na ye mais apportele ye makanisi ya malamu. Mais sika ndeko na yo azoko kota na potopoto kozindisa ete parce que na utaki kolanda bandeko na nga mususu na ba radio mususu na ba télévision mususu baza kolobela makambo sur le tribalisme. Oh bomona Congo comme un système soki mutu moko boya sali mabe soki azaka kata ekolo bukamati busangise ekolo na mobimba. Non, Congo za na système wana te. Soki ndeko na bino ya tribi na bino asali mabe, bino moko bakolo tribi bo dénoncer ye, mais bo soutenir ye te. Soki bo soutenir ye, tango batutu bakotimbela ngo bakotia bino nyonso na saki wo. Nde oyo zo salema na pa ya Chilombo. Parce que la majorité bakozo ko soutenir par rapport ya tribi. Ce n'est pas bon. Et vous êtes ses frères à lui. Donc bino nde boko sauver frère na bino boko loba non. Et si kao un frère na biso tolingi to kabona na bandeko na biso ba Congolais vome to sala boye tozo ngane to zalaki to tika makambo. Mais c'est là où il y a un grand problème. Na uti ko landa message ndeko moko awa atindelinga message akomeli ngai oh non muzitu failu baza ba miyibi bazora mbongo pa Kabila. Mes chers amis, je ne fais pas ces messages, je passe pas les messages là parce que nazo ko soutenir Faïl ou bien Muzitu ou qui ce soit. Non, nazo ko passer ba message tant que Congolais. Ceux qui ont un message ya kolekisa po Faïlu ayo kayo malamu ou yebi batu oyo bazali ko soutenir Faïlu ba émission ba soutenir Faïlu boyebi bango. Ngai na soutenir ki Faïlu étant que candidat unique ya oyo eloko esalamaki na Genève nazalaka ni membre ya ICD ni eloko te mais tant que balobaki ke tosanga na biso nyonso tobengana banguna na lolenge ya baponami avant Félix Tshisekedi lelo toujours kokisa soki anniversaire ya tango abendanaki na accord wana biso tout soutenaki Martin Fayulu na kowanga na yango te. Et na vérité na bunzambe yende azalaki moponami ya peuple. Mais pour l'instant, on n'a aucun issue pour tout commissaire président de la République. Nous devons recourir d'abord à la politique Kanambe et les restes nous verrons. Ce qui, Togo Bengana politique Kanambe,
s'organiser tout ça les mapona malamu ba congolais ne ba yebi mais ngana lingi kokota na polémique na binoti na camion na ngai etumbamaki bayaki na sali marche na camion wana mususu bayekolanda nga batumba yango bakuti mususu batumbi yango mfailo apesi nga ni 1 euro te muzito apesi nga 1 euro te mutu moko te apart bandeko na ngai bakongole batindelaki 50 euro awa 100 euro awa esalaki nga 500 euro na kamati mbongo yango mpe mokolo oyo basengaki tosala soulèvement na Congo na pesa bandeko mususu ndambo bayaka awa mama na ngai de boulonné alekaki tosangisaki mwa 100 euro ekendaki epa na ye mwa 300 euro mususu etikalaki ekendaki na mopanzi ya bato ya Congo et le reste toorganisaka na biso bamarche. Alors ndeko na nga je suis une victime comme tous les victimes kokomelaka nga bamessage na yo te ke yo ngai non bapesaka ngai eloko te meme marche oyo tozokoorganize nasengi bino mbongo pe te bokomona biloko nyonso kozala eza motoki na nga moko mpona Kongo na nga mabele na nga. Alors ndeko na nga tozala quand même na respect na makambo tosala. Moi je ne suis pas un mendiant, soki nazaki mendiant nakokende à gauche à droite te mpo nga nakende pa Félix Tshisekedi epuis nalinga kota kutu makambo ya combattre mpo nalia mbongo pa Félix nayebi circuit nalinga nakende nga moko kaka nafungoli ka 2 portes namoni vie boye nazongi na nga na kisasi nakoti lare na nga na vandi bino kutu nde bozokende bosalela ye bamarche bobetela ye batya lelo nga so na mposa kokende olia mbongo ya Félix naza na ntango obetela ye maboko te. C'est un grand frère à moi. C'est moi qui vous dis, je sais comment je peux entrer dans bandi olia. Na vandi et puis na kotika la jamais ko betele maboko Félix azo de gabo ngana so ka de gabo ngana na Jaguar na ngana otambo mpanzi mais na lia kalar na e bino nde mo mi boma bayuma et puis zo ebsanga muzito boza bayuma ngai na ko sala ngo jamais. Merci beaucoup bandeko. Merci beaucoup bandeko. Nazali ko continuer na bino, nazali ko mobiliser toujours, na kanisi to komi ko chité et repoussani lobi misale zali to ko sala sur vidéo mususu lobi message oyo ekomela ba congolais nyonso place tout bozali boye sabandeko na bino marche oyo ekoleka le 11 ezali marche ya bagarre ezali marche moko ya kokende ko signifier Félix Tshisekedi ya koyebisa ba acte nyonso asalaki aza kosala pe oyo asalaki ke biso ba congolais to sepelite. Voilà, étant que congolais fallait que ça la biso boye yango wana na butu ya lelo na tiki bino na maboko ya fumuki mbangu na kuta na sous na bino lobby to continuer ko mobiliser peuple congolais. Boya peza ebele mutu na mutu aya na revendication na ye akende poto ndima bango. Alors papa babe oui poto ndima bango ba makasi to ba na pota bisumba to bunda bango ba kende ko bundisa mokonzi ya chef na bango Kanande kilo motanga uta akoyaja kenda na kingakati kanamba fuko nsaraye mabolongo na sema boko likolo to ba na pota bisumba ba kita Kongo bango ba lobi kilo mba peza ba sala ati ana na diaspora bakita Kongo batainstale na bati na bana na bango bakita Kongo. Merci Sœur Judith. Bakita Kongo bakende kobundisa Kanambe oyo afukanisaka Chilombo bango mpe bazwa bati na bana na bango bakende kosinstale na Kinshasa poto ndima bango po bango bandimi ke Chilombo azwa pouvoir. D'accord bakende kovanda na Kongo mpenza libela na bati na bana. Comme ça, tu vas confirmer. Merci, Ndeko Judith. Azalaki na biso toujours na ligne, na kanisi boyoki, mais na kosenga na ba Congolais bo apaiser, mutu na mutu asa la démarche ya munene pour Félix Tshisekedi tango koya a sentir que peuple congolais d'hier et d'aujourd'hui baza différent. Ya kalaba banda ko manipuler bango, mais ya lelo baza ko manipuler bango ti. Bazali tout droit au but donc bakoya ko expliquer bakoya ko marcher pona makambo oya salaki bango et soki botie pression na lo baka toujours beaucoup tie pression wana ekozong seye na nzela ingeta bande ko ba bolingo butu malamu. Je vous remercie.
tokomi na suka. Serge dit tozana likambo suka koloba. Non papa na pesi bino ka bonne soirée message na nga suka kaka bato baza makasi penza o bazondima penza Chilombo ana pouvoir badepta Chilombo s'il vous plaît lokola bino bozobenga biso tokita Kinshasa te po tozondima te ke ndeko na biso azalaka na pouvoir. Alors bino nyonso bato bondimi penza ke Chilombo aza na pouvoir 100%, bokanga bisaka na basi na bana bino bokende kosinstalle na Congo wana nga na kondima bino très bien. Botika koyenga na Paris, na Belgique, na États-Unis, na Angleterre, na Afrique du Sud, bonga Congo na basi na bana. Po mwana mboka azwa pouvoir. Nga na kokita na nga te parce que na mutu na nga na yebi ke Chilombo Kanamba azobeta 3e mandat et nazo contester yango. La bonne soirée na biso nyonso. Nzamba wakoko abatela biso. Merci beaucoup Serge Judith. Allez, bonne soirée.